Tokutani lisusu bandeko na ngai ndenge bomesana toujours kosepela. Ezaka bokeseni ya émission ya plateau na émission bomoni ke epenge fofana abimi libanda. Pona nini plateau ne bomona makambo ya mwana. Plateau ne bomona keno babomi mwana classe na kakokol. Lelo epenge fofana atelemi liboso. Bomona pe bamapasa pe kaka awa. Naza libanda awa. Papa moko aye komona biso. Tokolinga toyeba eloko nini ememiye. Pe aye koloba nini. Papa nangai mbote. Mbote mingi. Komo na ou d'abord komo na ouzame. Komo nangai. Na komo nangai Aloisi Ekidi Alelamaka. Surnommé Derek. Nazali Asse Kachera Bikodi International. Elo ou nini ememiyo. Bon, naye awa po na problème à l'opango nanga. Merci papa nangai. Na lingi ote la caméra eloko nini penda ememiyo na tokomi wapi oya koluka epenge fofana. Merci naye koluka epenge fofana po na problème parcelle. Parcelle wana ezali côte à côte stade Martyr sur avenue Willery na lotissement Londala. Merci bandeko bolanda biso na bokebi. Papa aye koluka biso a hôpital ezate, parquet pe ezate, cour de cassation pe awate, mais aye na dossier ya lupang, précisément na Willery à face na stade de Martyr. Place ni précisément. À face na stade de Martyr na orange. Oui, na mona ka lupang moko ezawa na kose lupang munene ba komi ba décoré na couleur orange. Oui, sur lupang oye landi orange. Non, quand on a fait la vie à l'Upango Orange, ils allaient passer 32-82. Nassima, ils allaient Orange, ils allaient à l'Iboso parce que quand on a l'Upango Orange, ils allaient à l'Upango ya TP, Société à l'État, où ils allaient à Stade Martyr. Dans l'Ibanda, ils allaient à l'espace, ils allaient à l'espace vert. Dans l'espace vert, ils allaient à l'Upango. Na concession ya Londala. Londala zalaki star. Bapesaka e place wana na ngoma Afrique. Tango à l'époque ya deuxième république na président Mobutu. Alors maintenant Londala akufaki azalaki na bakota rendre et pas ya baninga. Nde balobaki ke non il faut bazong sambongo na mbongo na tata na e azong sambongo na bango. Ya lubite naza na mbongo na bino te nga na moni pe place Londala tiki mbongo te soki bo lubite nazo ngisa meme impurie bokoki ko récupérer meme ba espace alors azalaki na droit ke apesa bango ba espace me bato bakokabola espace wana ezalaki cadastre cadastre pe baye ba lubike non lokola ya azalaki stade star ba pesa ki espace me na mibeko a l'état soki ba pesi yo espace. Il a foutu taxi après 3 ans, il a renouvelé le contrat et l'État a la reprise. Bon, malgré tout ça, l'État il faut bénéficier partie et il y a espace. Bah, la deuxième république et la troisième république qui est en Bakoti, le local est commis, il faut parler du peuple parce que bah, Mobutu va vendre des biscuits et il faut vendre des biscuits. Alors, il y a un lotissement. Lotissement, wana conservateur a lingaka kondimate, mais bandimaka nde lotissement a biso bato a Londala. Conservateur a lingaka konsigne bangote, oya bova. Parce que alobaki te zali mabele a l'état. Bango balobite no biso tokozwa kas na makas. Ba mususu bazuela sa mikanda. Mais biso tozwaki mikanda, ba pesa ki biso ba ordre de mission na ba numéro ya mapango pona ko kende place wana. Alors maintenant, le détournement de la na chef de domaine. Conservateur, à l'objet de notre terre, il y a une place à Kacher. Le dossier est bien pour assister à Kacher Kacher et à Bikodi. Maintenant, ce qu'il y a, c'est le bureau qui est beau, ce qui est, il y a un bureau qui est dans le bureau. Na komi na biro alobi ke tala dossier mususu angoyo chef a domaine aye ko tika na biro na ngai
Bobandi conflit ya lupangwana na banenini na badati pe na régime nini pe ozana problème nanani nande kuna o congolais nani oyo abotoli lupangu bobandi conflit na dati nini pe ozana conflit ya lupangwana yona nani nde kuna o congolais ou bien kaka papaya o baka na mboka na biso o ba mesana kozwa toujours mpango abat. Bon, tu bandagi conflit na cadastre. Cadastre chef à domaine. Tant qu'on a gagné un parquet, il y a l'objet que na kosamba le souster le pango zalagi a ebo pesaye. Na magistrat ou agi chef à chambre pe a ebinga e na kati a stade martyr na stade du Vemin. Oui, mais comment magistrat? Bon, na koko pesa kombo te parce que na libanda en tout cas les zalaga mabepo au détail kombo à moto. A l'objet que non, nga na ebi kacherwana. Pesaye dossier na e lokola conserve nani domaine na wangani pesaye dossier na e to benga conservateur aya mais or que conservateur sous sa go visé ka ka il faut battre ndika na tribunal e po bango ba détourner mais tango ngana sina zoki na kokaki ko lembate conservateur a pesinga a lobi bo pesaye dossier aya nango na komi na cadastre na komi na cadastre basali ba rapport. Chef à domaine à la place à la place à la place à la place à dossier place parce que place à la tribunal il faut décision à tribunal à la place à la place à la place à la place dossier la place à la tribunal tribunal à la place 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 à la d'appel à la place à la d'appel à la place à la place à ngape na sala appel le sida bengi si bango to samba to sambiti balobito de centre citer il fallait na pesa ba moya de centre na pesa ba moya de centre balingi ko yate batindi dossier na inspectora inspectora examiné a sali makamunyo su parce que koloba na monoko ko sale loko te me ba document zali parce que na zali na certificat de non pouvoir à cassation ya cour suprême yango oyo au certificat de non-pouvoir à cassation, il y a Cour suprême. Inspectorat examiné, basali réquisition, et qui na cadastre, cadastre à répondre, tribunal, scoyo, Cour de cassation, et ont ici un cours d'appel, balandre. Une minute, Soyo. Tokomi, au moins il est là, Nalati et Lambaya et Tien Tisekedi. Soro tali na ba pays Afrique centrale ba rekonda ka Simon Kimbangu comme premier prophète noir. Soro ke na Afrique du Sud ba rekonda ka Mandela. Mandela Kongonde Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Lelo tozui 5e président nde mwana nayi. O lelo état de droit. O balobi ke démocratie. Lelo problème ya lupangu na yo. Eza na niveau ni Eza na bato baebi histoire nga na zobeta mais problème nanga ezali ya exécution. O babengi dossier non exécuté. Yango nga na kosenga mingi ke tribunal asasala musala nanga abone difforme. Nazalaki na droit ya ko critiquer tribunal te mais na ko remercier tribunal parce que bisika nyoso tu nazalaki favorable. Bon, maintenant, ce problème est Zali, il y a Kolo. Problème est à place Nini. Simba, on a pas poil naï. Problème est Zali, place, il y a Kolo Bake. Dossier Zalagi na tribunal. Balobi que jusqu'à nouvel ordre, Moutakoki Kosala Moussala Tepe, ba piège Kinga. Bato Basalagi, Likambouana, Kadas. Alors, ce que Bakamati, opposition, Mokobo, va devancer. Kadas, son nom est Bibato Angote, Kadas, c'est Zakombout. Ce bateau va diriger la cadence, ce bateau compliqué. Il va comment on a bangoté. Mais le conservateur, quand on a un chef à domaine, il va bango basala. Parce que
Bon, conservateur à Liboso, on a habité à la position d'Angaï, na chef à domaine, et à la qui bongine à l'Ikenyola. Allons à la proxion, bon, conservateur à Liboso. Allons à amener au vidi. Amener à vidi. Mais conservateur ami à Liboso, on a tango musée à Koti, et à la qui André Bangula. Bangonde, Bakomisangi, les Kamouana, place Wana. Mais batika ki terre kasi moto oyaye ko sala lisusu mabe ezalaki conservateur katanga potango barandre biso jugement ndenge nini le pango ezalaki vide bake ko décrire ba petit moko o ba devasaki bangwana parce que ba piégeaki ngai ukau ke soki ngana komi wana dossier longwa civil e ko ma pénal po ba lobate na sali violation de domicile alors soki bakangi ngai ba condamné ngai po tribunal akati nano likamote bango bazwa lopango mais comme lokola ba avocat nanga ba lobaki te tika lopango to samba po basi batie yo piège yango ngana tika ki lopango mais tala ajonga na komi nango na bandi opposition a lopango soki na ba 40 lelo nazo kende na ba 56 donc lopango ezali en otage donc ce qui fait que ngai na ko fanatique la ba chinois lopango sur la minute ba ni bazanga kati a lopango nayo. Bango basangisa lopango na nga na lopango na bango na zako zela kutuke bango batonga soki batongi na sa l'opposition makasi me batika la kotonga te zalika ke espace men espace wana bazo selanga espace na nganga moko na luka moyenne banani baza concerné na minute yo oyo bazo representer na lopango banani o ba buki mire ya katikati oyo bazo exploiter lopango na minute otoza bato bazo diriger ango lelo tomutu oyo azu autorisation ya kubuka mi ko sangisa nani eza orange orange presa na bato bazo diriger orange mais orange esko ne bazo kipe lopango bosko wana eko senga ke aket investigation ya bavoka nde bakoye balobite orange lopango yo sombaka to ba pesa ka yo ndenge nini parce que dossier zalaki na tribunal yo kamati dossier wana au komisi lopango na ndenge nini lokola bakokaki kozwa lopango te ale baluki moye ndenge nini basalaki po ba s'associer na orange parce que orange pe akokaki kozwa lopango wana ndenge wana na ndenge na ye moko te ce qui fait que cadastre nde bamene ngai vidule po baluka moye ya kosangisa ngai na bato wana po atika mokanda moko alobi ke ezali condition ke nakende na cadastre nazwa ba géomètre tokita na terre tango nga na komi kuna balobi wana nani oyo asinya mukanda wana kombo ya moto asinya mukanda conservateur yango kombo na ye nani mukanda ezali kokomona kaka kombo ne na kati ya mukanda conservateur eza katanga te conservateur nde katanga nde azalaki moto asuka bandeko boyoka papa alobi abandi makambo ya lupango oyo aza na age ya se de 30 à 40 ans de 40 ans jusqu'aujourd'hui au commune d'Agini. Naza na 56 ans né à le 4 janvier 1964 bambula na bise bunga na katepo depuis to banda o mata na baringe ba président akape mutuna bambula na ye. Merci bande ko boko point de niveau likambo zaleli. Yango to zolo ba toujours chef de l'état. Il faut oza na ba conseiller ya makasi. Oza na biro o yelenda pona nini na ba comportement ya bui. Mutu oyo a défendre Congo na buso bate aza asier katier oyo keno abundeli mboka lupango bozomwa na wileri oyo eza face na marti eza deux parcelles moko eza na voie normale moko eza lupango abatu oyo bomoni bakomi orange orange oyo to bandi ko dénoncer bandakal na Lubumbashi bajo futa ba journalier na bango biente y compris même na Kishasa, même les lots, dans un dossier à Vodacom. Le lingue Vodacom est aillé, à saler biso MPSA. Mais bon, tout le monde est bon on a MPSA. Le modèle est kata, bon on a MPSA. Est-ce que c'est normal? Il y a un monde qui est en train de se faire un mouvement citoyen. Il y a un monde qui est dénoncé, puis lundi, il y a un marché qui est kafu-kafu. Tout ça, j'ai englété. Bato ba mené vidi ba kei retraite mais lupango na ye lelo eza na orange akangi yango yango to sengi na batu o baza ba député o ba défendre ka intérêt ya peuple député national comme député provincial comme gouverneur de la ville biso to dénoncer ndenge toyoki mais bino bazana qualité ya ko koma ni sikawana kotala
makambo azoloba aza kokosa me nayebi ke eza na bato baza na génération na ye eza na bato batanga na ye eza na bato bayebi histoire tango bakomona ye na télévision bakoyeba ke azokosa to azoloba vérité papa na ngai nalingi otala caméra liloba nini okoloba na président de la république oyo aye kozongisa bakongolais na sourire moto babotola lupango moto babotola eloko na ye oloba otala pe gouverneur de la ville na ministre ya justice otala caméra oloba liloba na o ya suka merci mingi liloba na nga suka ezali boye eloko moko na kosenga kaka na bazongisela nga lupango na ngai parce que na si sa dossier na zali lisusu na nyongo ya dossier te soki ezalaki ke na lembaka dossier na katikati bakoko loba te procédure moko etikalaki dossier ceci là etikalaki kaka exécution mais bato oyo ya cadastre balobaki lokola dossier ekendeki cadastre ndenge ekomaki na cadastre il faut pe tribunal bazala mpo bakita na bango kuna na terrain baexécute lopango mais ndenge nini tribunal batikali biso bato ya cadastre tokende biso moko kuna ekosimba te alors c'est ainsi que elaleli mwa moke place wana ngai kote ya président de la république na kosenga na ye parce que cadre affaires sociales à l'écramanga na cadre social esengeli mpe président de la république soki procédure oyo etikali awa akoki kotiela ngai liboko pourvu ke baexécute ngai na badroit na ngai ndenge ezalaki à l'époque ya musée Laurent Désiré Kabila ozwaki lopango ya moto tika yango obotolaka eloko ya bato tika yango ntango mpe Joseph Kabila kota meme bazali dingoma na basakombinongo bazwaka mapango ya bato soki anenini me batikaka ibango cadastre alobi bango bayaki na lopango na mboka na bango te bato orange baya kosala wa mabele ezali ya congo alors soki moto azwaki eloko ya moto soki omoni ke ozwaki na ndenge ya malamu te tika yango soki ezalaki te mokolo eloko nde apesaka yo to atekelaka yo wana sava mais lokola ngai nateka lopango te bakozongisela ngai lopango na ngai mpo juska lelo ngai na locatele nazofutela ndako bafami na ngai bazomona mpasi naza kutu menase na banyongo ya ndako place ngai nazovanda sikoyo na mosala te pour le moment ndenge nini ngai nakovivre ou bien nakufa na susi bien ava mpo ke lopango na ngai ezali otage na bamindele c'est ça nde procédure mpo procédure alelo ezali ozala na mbongo bo biso sikoyo bato tozangi mbongo tokodefendre panal yango tokosenga na mokonzi ya mboka atalela biso likambo wana ntango bakoexécute dossier na biso tokosenga sikoyo na baradio na batelevizio mpo tokoremercie président ya république mpe na ancien lidere na biso oyo akufa Etienne Tshisekedi wa Mulumba azalaki mpo na kokombatre régime dictatorial mpo tokoma na état oyo tozala nango nde problème na ngai ya suka yango wana nasengi na président de la république mpo akoka kotalela ngai likambo wana ekozala esengo mingi mpo ke biso mpe tobetela ye maboko merci bandeko awa nde naremercie bino boyebi kena tokómi na moma moko bato tu baosenga kaka toujours bapardon mwana mboka bati lukwebo patron ya FDC alobi nini alimbisi bato nyonso mpo eza soni komona neti na quartier latin trésor zozolo moto yebi makambo ya misike mwa mingi moto lokola sindi lecaire akoki koreklame quartier latin kekómi ya ye parce ke tomoni ndenge songa mbeli Koffi Olomide azwi sendi liker akomisi ye lidere ya komona lelo excellence nene nkulu koloba keno FDC ye na excellence Steve Mikai kekómi ya bango me lelo justice ya mboka epesi professeur Bahati Lukwebu raison na ye yango asali appel na badepute élu oyo bazwaki caution ya mwana mboka Bahati Lukwebu ya FDC alimbisi me balobi bakolimbisa Steve Mikai te bakolimbisa nene nkulu te nde ngai epenge fofana nalobi keno eza bien kozala lider me ntango okitaka bayambaka o ndenge nini orange oyo bamonaka na wileri eza nde lupango oyo elandi eza ya bato eza ngai te ndenge balobi ngai nasali na ngai kaka mosala ya kodenonse nalobi keno bato balingaka toujours epenge fofana nazobongama mpo na kofete joyeux anniversaire na ngai le 13 décembre
nde mukolo ala amonaka malamu na botama pona servir mboka o nyoso na lobi boyokit me mona mboka Janine Mabunda asengi bino pardon boyambi yango état des droits et la siloganti nde bozongi si FDC bozongi sape bakolo ba mapangu na bango moto nyoso baboto wa lupangu moto nyoso baboto la eloko na ye tango ekoki yaka na itaga 120 tokoyamba yo po chef de l'état aiba posa na bino merci.